Donc na na Paris, na na Paris donc Nzambe munene donc bautu bakanisaki ya ilusa komona Paris te. Bozia zili boko doka. Bakamba kwabenda ngulu kwa muchi chinuku ikala wenu wakudya chikafu kadindila mwadi tatoni wakaya ndila mwadi mamwani wakaya ilunga wakaya papa Caprice wakaye. Voilà ba fan, ba fan ya Ilus. Bazo kopesa ye mbote en pleine émission ezala te. Oya Ilus succès eza te, mais zwa niveau ba fan bazo koya. Napesi nanu mbote na patron na ngai, le padre Nika Boroni na impossible n'est pas Ferre Gola. Mais voici aujourd'hui Paris, en pleine Paris. Ya Ilus. Ba visa tozozela, ba visa tomoni, ba visa ebimi, ebimi ndambo. Bato bazokende kobeta double Adidas Arena. Parmi bato bazwaki refus to bavisa ebimaki te, ya Ilus kombo na kati. Elamba ebombi cicatrice ya nzoto na ngai, motema ezipi bachoc na bachancre yango kaka motema ekotema mama etelemi na elongi na ngai, maya miso etangi esala réseau na matama na ngai. Cédric Tokyo Berado Prince aleli non artiste wana boyebi ye, artiste wana yebi okende ofunda biso yo tofingaka bango pare, tofingaka bango wape wape babiloko mwa ndenge wana. Deux fois, deux fois, oui. Ah, deux fois, deux fois. Donc tofingaka bango deux fois, deux fois, donc c'est un peu ça, mais Donc eza vraiment ya solo? Eza ya solo, eza solo po nyakesa chéri akomo oboma ngai, tunga nango akomo traverse tie pa bavoisin susu balobi basusu esukeli bango na motema. Cedric nde tokoki kobomisa bato number one bilenge ya Congo. Bakende ofunda biso, soi-disant biso tofingaka bango, soi-disant tobetaki bato na baaéroport, donc main noire quoi. Mais déjà esalaka yo ndenge nini oya danser e Ferre Gola Nika Boronina atransforma yo chanteur? Bena mutombo eto legela yi RDC nakajaka paso chimushidi chinji paso nchibakwata weyo nyonso bwajama kobalte bayibi nyonso irenyume bayibi zambi wetu tufaluse mashi mashi ayipansho équipe tout complet, équipe oyo batiaki bakale toza déjà. Donc achetez vos billets, achetez vos billets, Genève Arena le 15 juin. Bon, en parlant de ça, naomona mbamo Zakari Bababa, donc ozo koaccuse aza mpe parmi bamain noire mpona voyage na yo. Ferre Gola azala mpena na esprit wana, bamusicien na ye fo bayemba na baconcert, alakisaka bango neti na Adidas Arena na aprendre biso tozalaki apresenta mpena bamusicien na ye, mais neti na baorchestre mosusu makambo wana eyalaka te. Je m'étais trompé sur toute la ligne ke moto oyo aza na assurance maladie akoki okufa na bokono te. Na mikosaki amour ebomaka mpe amour interruption bajetem na litoi, motema ezangi ravitaillement ya bolingo. Naza mwa regret ka moke kotala bapapa moko boye baokale mwana moko boye na ndenge ya mabe, na ndenge ya motema sikoyo ya mabe. Bapapa ngo nani? Bapapa ngo po yo amuta vérité. Ngai fuma na ye mpona Ferre Gola, ngai na ye. Bapapa ngo nani bazokale? Yo oyebi bango. Ngai nayeka mpona Ferre Gola. Le padre aza trop combattu parce que aza na belle voix. Beaucoup de belle voix mpe baebele, mais te, baza ebele te. Sikoyo baza na bana pema te. Le padre akobetelo 10 chansons, 10 chansons sans que amela mai. Ebe okomela mai ekomi su problème. Te, tozona mosusu ayembi moke boye, bwaki mwa mai, ayembi moke boye, mwa bonbon. So neti ngai tala kaka bafundi nga ke nga na giflaki Belge makize comme ça oyo tofingaka bato, mais le padre afingamaka chaque jour awa. Le padre afingamaka chaque jour. Ça, c'est vrai. Dépassé na kotanga mama na ye fingamaka. Tomona place le padre afunda mutu te, soit place le padre akala mutu te, mais kaka na kana biso. Donc bayebi makambo basali, makambo eza kowangana te. Eza ke po biso nde ya boye, ngai nakozanga visa na Schengen te. Balobi ande oyemba. Yolobi nini nangadikadidika shabana bebe wagamba njini odete yoyoyo chibambe yoyoyo. Surtout oyo bena makambo na oza de fou mazongo bena bien. Awa awa donc awa eza makambo ya chance. CM Lex, Aigle Noir, sponsor officiel. Cette fois-ci, je vous invite à l'Adidas Arena. Enfin, l'homme de la danse, Fimbu Chicotte, Félix Wazekwa, en concert à l'Adidas Arena, avec un spectacle dont lui seul détient le secret. Il est considéré comme le roi du spectacle musical sur la scène congolaise et africaine. Depuis son dernier concert à l'Olympia et au Zénith de Paris, le monstre d'amour, Félix Wazekwa, donne rendez-vous aux inconditionnels de la rumba congolaise et du ndombolo le 1er juin 2024 à l'Adidas Arena pour un concert spectacle de légende. Boza déjà ya kosepela. Arnold Mfuma. Amoureux de www.libanga243.com, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Un grand merci, la confiance au Bopesa biso, na musala, tosalaka balobi, ezwaki mikolo ebele, tozalaki komonana te et ces derniers temps mikolo vraiment tozongi avec Fox Mbonda 243, toza mikolo, toza ba actualité musicale, nyonso tout ce qui est socio-culturel, tozali en exclusivité, bozomona toza en pleine Champs-Élysées. Donc toye kozwa l'artiste Ya Ilus. Donc pour la première fois depuis atie makolo na Paris en exclusivité asolola tosolola na ye eloko nini ekozaki ba retard par rapport ya ba voyage, pourquoi Adidas double Adidas Arena barataki, pourquoi ba retard wana tozwa temps tokosola. Derrière la caméra Arnaud de Fuma 500 mégapixels et moi Hervé Mabrada. En passant nazopesa déjà mbote na Francis Roy des Amunda à Lubo Star et pourquoi pas na fils Kinkela et puis le géant catalogue Odon IM. Topusana Arnaud de Vuma et puis nazwa invité na ngai ndenge ezalaka tosola tobeta masolo. Ya Ilus. Hervé. Ya Ilus. Abradam. Bonsoir Ya Ilus. Ah ouais, bonsoir, bonsoir. Topusana, topusana biso tozala awa Ya Ilus en pleine Paris en exclusivité. Ah ouais. Depuis atie Marolo, première émission na ye azosala yango Ya Ilus. Wow. Bonne santé. Non, santé ça pepele par la grâce de Dieu. Par la grâce de Dieu, tozala biso bien. Napesi nanu mbote na patron na ngai, le padre Nick Aboroni, na impossible de ne pas faire rigoler. Mais voici aujourd'hui, Paris, en pleine Paris. Donc, rien commenter, Paris tombé. Achetez vos billets, achetez vos billets. Le 15 juin, Genève Arena. Donc, on est là pour ça. On est venu pour ça. Dans le bon. Ben, Ya Ilus, et ça, première fois au Tsamakolo na France, à Toza en pleine Champs-Élysées. Déjà, Mboka, ville, capitale, on trouve en homme déjà comment? Mboka Yesu, Mboka Yesu yango. Donc, Miliki, donc, rien commenter. Paris vraiment yango. Donc, Mboka Nzambe, Mboka Yesu, propreté, donc, sentir na ke bonde zalaka. Donc, après si mbote na ba parisien tout, o ba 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 cueillir biso chaleureusement, donc salinga moi bien. Voilà, vous êtes sur Mbonda 243 TV. Toza en exclusivité na Ya Ilus tosola tobeta bamasolo. Ya Ilus toko tambala moko na sujet na biso. Déjà Adidas Arena ozalaki parmi ba musiciens oyo vraiment Paris Europe, monde entier, parce que Adidas, Adidas Arena esangisaki toloba continent nyonso, bato bautaki par-ci par-là, bayaki. Ozalaki vraiment parmi baartiste musicien oyo bandeki kozela na Adidas Arena, mais pourquoi oyaki te? Pourquoi retard wana? Ezalaki but ou cause ya nini? Non, je pense question toninga wana, bato ebele bayebi yango. Concert topréparaki yango kitoko, mais ya ekomaki na bato moko boye bakende ofunda biso, soit disant biso tofingaka bango, soit disant tobetaki bato na baaéroport. Donc main noire quoi, main noire kotikoti, motema mabe kaka, kaka motema mabe. Bakongole nga boye, mwana bato boye, en plein carrière boye, bokalenga na ya Paris te. Mais Dieu est grand. En plus, impossible n'est pas Ferre Gola. Mais voici sol française, donc nana Paris, nana Paris. Donc Nzambe monene. Donc bautu bakanisaki ya ilusa komona Paris te. Bozia zili, bokodoka ndenge toyebisa bino, bokodoka. Donc toa, donc eza kaka eloko esalaki ke na rate concert ya Adidas Arena. Yango wana eza kaka mwa ba makambo main noire mo ekotaki wana, mais c'est pas grave. Na Paris, je pense je vais me rattraper na Genève. Mais main noire ekoti, la plupart ya bato bazoloba, la plupart ya bato vraiment bazoloba que bagaulois ou soit baartiste, bamusicien Ferre, toujours kolela main noire, main noire. Moto azalaki nde na nsima ya dossier wana eza te, mais l'heure oloba main noire, bagifle na aéroport, tout ça, l'heure oloba bongo, en parlant de ça, naomona mbamo Zakari Bababa. Donc oza koaccuse aza mpe parmi bamain noire mpona voyage na yo? Non, ah, toko kini bakosaka te makambo oyo. Motu to ayebi yango ke esalema boye, esalemi boye. Donc rien kuta kobeta suma solo oyo. Te, mais faut tosola parce que bainternaute oyo baolanda, faut bafundi biso bayeba. Neti ngai, tala kaka, bafundi nga ke nga na giflaki Belge, m'accuse comme ça oyo tofingaka bato. Mais le padre afingamaka chaque jour awa, le padre afingamaka chaque jour. Ça, c'est vrai. Dépassé na kotanga mama na ye, fingamaka. Tomona place le padre afunda mutu te, soit place le padre akala mutu te, mais kaka na kana biso. Donc bayebi makambo basali, makambo eza kowangana te. Eza ke po biso nde ya boye, ngai nakozanga visa na Schengen te, mpo nauti nano États-Unis na mbata ya gaillard. Esi omoni bakoti koti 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 boye, bayebi kaka le puissant garçon comme babiso boye, bapuissant baattaquant, babi tokale na bango, bango, bango. Donc eza bango, eza bamain noire wana, bayebani. Bayebani donc bayebani, basalaka makambo ya mitema mabe ya koboma mboka, koboma musique ya mboka. Mais tokotya yango na mutu te. Essentiel todia na Paris. Essentiel toza déjà na Paris. Mais par rapport ya bamain noire wana, est ce que baartiste et musicien baza mpe na Baza kati? wana baartiste, surtout les artistes moko boye aza wana. Artiste nini Toya po moko? tofula, non, toya po tofula kombo mutu te. Mais kotisa biso ata chambre, tocomprendre soki Non, artiste wana boyebi ye, artiste wana yebi. Okende ofunda biso oyo tofingaka bango pare, tofingaka bango bape bape babiloko mwa ndenge wana. Donc des fois, des fois, donc tofingaka bango des fois, des fois. Donc c'est un peu ça, mais Donc eza vraiment ya solo? Eza ya solo, eza solo, po jamais moto auti États-Unis akotisi passeport na ambassade ya Schengen France, akopimele visa. Jamais, jamais, au grand jamais. Mais gloire à Dieu, balobaka aussi quelquefois les conséquences corrigent mais que les conseils. Mais lelo ngai oyo na Paris. Balobi Jet Set eza orchestre oyo so toyambi bamusicien bayembaka nde. Avant toleka no na baquestion mosusu, est ce que tokozwa mwa eloko moko te sa plaisir na Banque de France? Naleli bolingo jala pene na ngai, amour esalaki déjà crash, nga nazobuleje ya cash cash. Naluki la pe yokumbi nga epe miso emoni makila, tikokosa bato kezali rouge à lèvre, nazowa ye mpona bolingo na yo. Ozosala no semblant, bébé, motema etondi na chagrin, bonheur ekemi mpo ekokaka te, liziba mawa souci. Je m'étais trompé sur toute la ligne ke moto oyo aza na assurance maladie akoki okufa na bokono te. Namikosaki amour ebomaka mpe amour interruption ba je t'aime na litoi motema ezangi ravitaillement ya bolingo. Donc c'est un peu ça. Wana balobi esali plaisir na Jessica Mata, esali plaisir na Jessica Mata. Jessica Mata. Mais déjà esalaka yo ndenge nini oya danser et Ferre Gola Nika Boronina a transforma yo chanteur? Non, moni moni le padre Nika Boronina, moni le padre Nika Boronina aza grand formateur. Aza papa oyo so vandi na ye. Okoyekola, okoyeba ata ndo oyo so vandi na ye ata un mois. Obanda opanza. Oye opanza po ye a transmettre a transmettaka nini savoir na ye na ba petit na ye. Ah ya bombaka te. Non, ya bombaka te, ya bombaka te, ya bombaka te. Yango omoni ya ilusa yaki danser mais lelo oyoka ba bena mutombo eto legela yi RDC nakajaka paso chimushidi chinji paso chibakwata weyo nyonso bwa jama kobalte bayibi nyonso irenyume bayibi zambi wetu tufaluse mashi mashi aipasho yele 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 o yele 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 o yele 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 o wana soso tolongwa este oyesusu na samedi na kati ya galesia pampa sango abatamia bomi bana betu wayaya kashi mufuma nenda kumbushi mai fika muchinsans mukashiku donc babilembo na ngai yango wana oyo le padre abetisanga wakafuka dinanga wewe balobi ande oyemba yolobi nini nanga dika didika ngashabana bebe wagamba njini odete yoyoyo chibambe yoyoyo surtout oyo bena makambo na oza de fou mazongo bena bien awa awa donc awa eza makambo ya chance so tolongo wana tosuna okapi nyekesa chérie ekoma oboma ngai ntunga nango ekoma traverse donc nayaka place na tia vocal elamba ebombi cicatrice ya nzoto na ngai motema ezipi bashok na bachancre yango kaka motema ekotema mama otelemi na elongi na ngai maya miso etangi esala raison na matama na ngai Cédric et Tokyo Berado Prince aleli Koko Boduka na Paris Noko Blaise Mfumu j'aimais beaucoup Maître Doli Chamala Nyakesa chérie akomo oboma ngai Tunga nango akomo traverse tie pa ba voisin Susu balobi basusu esukeli bango na motema Cédric de Tokyo kobomisa bato number 1 bilenge ya Congo. Ya Ilus, ya Ilus, eloko biso to remarka Ferre Gola. Azala pena na esprit wana ba musicien na ye faut bayemba na ba concert alakisaka bango neti na Adidas Arena na apprendre biso tozalaki a présenter pena ba musicien na ye. Mais neti na ba orchestre mosusu makambo wana alaka te. Bon, ça dépend ya ba leader hein, baza trop kento. Amona ke musicien oyo akozala na talent. Yo zongo esprit keto. Ekongo ntango yo oza na bana na yo. Tenga na tuni kaka. Kasi na non, non répondre yo ti. Soki eza na bana na yo. Ozoboya kotindeka bango, c'est quoi? Ke bango to ba mabe, mais oza na orchestre na yo. So ba musicien no bayebanaka ti. Ka yo moko oyebanaka. Donc, c'est pas la faute aux musiciens parce que biso to boye. Toya boye te. Toya boye danser moko boye mais grâce à les padres. Abi ah, ya ilus mega nan. Donc apusa yo atindika donc. Oh, ye moko atindaka yo mega nan. Merci, merci. Merci beaucoup na patron na nga les padres ni kaburoni na. Na ba opportunité o lelo pesinga ta lelo na Paris. Ya ilus. Ba visa tozozela ba visa. Tout le monde va viser bimi et bimi ndambo bato bazokende kobeta double Adidas Arena parmi bato bazwaki refus to avise bimaki te ya Ilus kombo na kati ba sentiment ezalaki nini lero okaki? Non, oh. Ça m'a fait déranger et dérangeaka. Ça dérange mais tellement biso to bana Nzambe. To désespéraka te. Toyebi ke eza pe fin ya mokili te. Omoni te ke nazwi visa te mais na Paris. Na Paris donc biso tokwayaka na Nzambe, tokwayaka na le tout puissant. Nzambe oyo asali ke lelo nanyata suna malgré bakal, bakal, bakal mais lelo na Paris. Na Paris c'est un peu ça donc. Nazali mwa regret ga moke. kotala bapapa moko boye baokale mwana moko boye na ndenge ya mabe, na ndenge ya motema sikoyo ya mabe. Bapapa ngo nani? Bapapa ngo po yo amuta vérité. Ngai mpona naye mpona Ferre Gola, ngai naye mpona bapapa ngo nani bazokale? Yo oyebi bango, ngai naye kaka mpona Ferre Gola. Ferre Gola. Donc bainternaute baotalo, bapapa ngo nanu nani? Po yo amuta vérité ya. Non, ndenge toza wana, toye tosala publicité ya Ferre Gola. Voilà, bafan, bafan ya Ilus bazoya kopesa ye mbote en pleine émission. Ezala te oyo Ilus succès eza te, mais zwa niveau, bafan baza koya, koya, baza koya kosolola na ya Ilus. Oui, c'est congolais. En pleine Champs-Élysées. Donc voilà. Je vous aime, je vous aime. Merci beaucoup. Là, on est en pleine, ouais, on est en pleine émission. Ok. Merci beaucoup. Ya Ilus, mais yo succès fou, hein. Biso toza na makila yango de ote na biso ke papa na nga afulanga déjà, papa na nga afulanga déjà makambo oyo ya Blaise Elenga, Cap Dona, Makeup, Muyanda, Muyandos na Afrique du Sud, Koko Boduka, son altesse Zaden, Zadelux, Dona Yoyo International, Chris Ramses, Justin vrai vrai, Alubo Star, Grâce Ntela, Eric Chako Wagan, Didier Chombo, Petit Jésus, Justin le vrai vrai. Donc nde ozomona biso boye, bagaulois baza kosepela, bagaulois baza kosepela. Mbila na bango ye oyo, mbila na bango ye oyo, soda oyo. Mais est-ce que ça vraiment solo qui orchestre Jet 7, orchestre Jésus de nuance, Ferre Gola, ezala vraiment combattu makasi na Congo? Le padre aza trop combattu parce que aza na belle voix. Beaucoup de belle voix mpe baebele, mais te, baza ebele te. Soki baza na bana pema te, le padre akobetela 10 chansons, 10 chansons sans que amela mai. Ebe komela mai ekomi su problème. Te, tozona mosusu ayembi moke boye, bwaki mwa mai, ayembi moke boye, mwa bonbon, ayembi boye, mwa biscuit, mais le padre azotelemi boye. Yo yo yo, avant nabima na yo, natunaki yo na yo, oh. Bolingo yo opesaki ngai, yo futelango ata mbongo te o kova masola wili mushenio cukelo mboto sika loboko ya Iluse. Avant nabima na yo, natunaki yo na losi ya zaza Francis Moda, roi des Amunda. Donc on est ensemble. Mais tokende déjà, tozocite et toza na événement ya monene ezozela biso le 15 juin. Toza na Genève Arena, toza na Genève Arena parce que eza actualité yango mpe esali ke boya deuxième groupe oyo eye déjà. Oloba nini par rapport déjà concert wana? Obongiseli bafani nini? Baparisien, bafanatique, les amoureux de la bonne musique, boya, borataki Ilunga na Adidas Arena, boya komona ya Ilus na Genève Arena le 15 juin. Bosomba nde babillet na Suisse, bosomba nde babillet na bino, bosombaka babillet. Toye déjà Kindingo aye, petit na bino oyo bolelaki, danseuse Vanessa aye, Virginie Manganga aye, Liteya Kanda Dadi aye. Donc équipe tout complet, équipe oyo batiaki bakale, toza déjà. Donc achetez vos billets, achetez vos billets, Genève Arena le 15 juin. Boye bomona oyo na bomoni te. Ce jour-là, je danserai comme un ange. Ce jour-là, je chanterai comme Mais est ce que baprésente opene, baprésente baninga awa na Adidas Arena? Wana eza habitude ya patron na biso. Omoni na arena, okaki bandeko na biso este, tobosani bino te o naweza koleka lelo etali bakongole nyonso e yele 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 wana naka na vocal wana. Donc nagangisa bato wana, mais boya kotala yango na Genève, Genève Arena na Suisse le 15 juin. Boye ebele, boye ebele, boye ebele, boye ebele, boye ebele. Toye boye mpo na bino le 15 juin. Le padre oyembele bino, le padre opesa bino siko makambo avec bapeti na ye aya Ilus. Tozotika na biso yo kala te, mais siko na minute oyo actuellement, groupe Jet Set ya Ferre Gola actuellement, na yo moko ozomona actuellement boza, boza numéro nini? Boza le premier? Boza Non, c'est l'orchestre numéro, orchestre numéro 1, c'est C'est jet set. Donc actuellement bino actuellement te depuis depuis depuis. Oh, mais depuis balobaki bon et sans polémique mais depuis apparemment nde balbaner koloba ezalaki euh, artiste Fally Ipupa na groupe d'accompagnement. Qu'on ne vous trompe pas, numéro 1 de la musique c'est Ferre Gola Nika Boronina, mm. l'homme qui a joué dès Adidas samedi dimanche. Mm. Nane esalema te. À part Gavier na biso de la forêt esali en passant. Mm. C'est le padre oyo asalika musique ezonga na poto ozomona abeti samedi plein dimanche plein mais ilusi yo succès plein oyo oh, succès oyo oh, tozo comprendre te mhm. ti omonaki batiaki nga kale batiaki nga kale ya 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 misu polele boye te ezalaki miso ya molili bamonaki hmm, oyo so akei voilà na bachinois baza koto ah, bazoluka toujours bazwa photo na na artiste na bango ya ilus ilunga banini voilà donc yo succès plein comprendre mm. donc si bamonaki wana mm. bamonaki bakale bakale ilunga bakale boye bakale mais mm. Dieu est grand Berado Prince des Amunda. Ah ouais, El Chapo. Balobi, El Chapo, El Chapo. Berado Prince des Amunda, donc. Ya Cherigola. Hein. Autorité naturelle, Yves Bonga. Autorité naturelle, Yves Bonga, Yves Bonga. Ya Dada Ngwabana Balobi. Modia, roi des Amunda. Alubo Star. On ensemble. Mm. Dans les bois. Même nalobi tosala plaisir na maboke ekopesa tosala plaisir na fils kinkela olanda biso depuis evre et surtout eloko wana titanic nalela yango mabe avant tokabwana kanda ya nzala etindi chasera boma nzoko akanisaki akolya yango ye moko bato baye likelemba bosalaki futa nyongo adrien liaki mokedi oza fongola oyo efongolaka motema eh. Ah, nzambe poyoka mabondeli na nga bebe o kombo ya joko nazwa mpona mesana na nga na bashok ya bolingo na yo adrien bolingo no epa na nga ezali nguta mai na katikati ya desert zonga noki oya kobandela bolingo na yo adrien mukiadi motema na nga etelengani eponisa ye ata babandeli mokili ekozala yo e nasengaka na jésus abombelanga yo e libala yanga na yo ekozala libala ya seko ata babandeli bolingo ekozala kaka jésus nde nyonso yo esali plaisir na chilos waterloo chilos waterloo esali plaisir nga nazo clôturer na émission na nsima caméra ezalaki arnaud de mvuma et puis basalutation ouais basalutation lisusu na ma pote ya de longue date Francis Modia roi des Amunda tomonana à la prochaine na esekeli ya, face, ya Facebook mais na otikelo ouais. temps obwaki ba dédicace ouais, ouais. oyembi no po yo moto ozo clôturer émission ouais. nesekeli ya Facebook bambote lisusu na artiste Papou Zinga tomonana à la prochaine nesekela Facebook kekekekekekeke jamais bon coup jamais bon coup jamais bon coup grâce santé là bakamba kwabenda ngulu kwa muchi chinu kuikala wenu wakudia chikafu kadindila mwadi tatoni wakaya ndila mwadi mamwani wakaya ilunga wakaya papa caprice wakaye sambi wani bakamba kwabenda ngulu kwa muchi chinu kuikala wenu wakudia chikafu papa caprice papa na ngai kuluku akadio jipe minja sekedi wa mulumba e papa faci beton yaya e paolo simbanga na loboko tokende na mboka bilengi bolingo yango suka lina elengi de susa apesi mpe mwana mwana patron na ngai oze gola ozias gola Talian Makiese dans les bons. Maman Odette Chibambe, femme d'affaires. Moi Simbongo. Dans les bons.